Pesa sango mokili baba réalité. Pesa sango na bana mboka pesa Position majorité. Pesa sango na bana mboka pesa sango. Société civile. Pesa mateo. Pesa sango. Pesa sango na bana mboka pesa sango. Combattant ma résistance. Pesa sango mokili baba réalité. Pesa sango na bana mboka pesa sango. Fonctionnaire à l'état. Pesa sango na bana mboka pesa sango. Marceline Mito. Pesa sango. Pesa sango. Pesa sango na bana mboka pesa sango. Marceline Mito. Tina Bilili Ezanini. Ceux qui Congo Bololo Show Ezate. Signé Michono Casque spirituel. Igwe de la presse congolaise. Demain, Pokoyo Kate, que le président a laissé des milliards dans son compte. Non, mais je vais laisser des choses à la République pour qu'on pense à moi à travers ma œuvre. Oui. Oh. Je ne suis pas un politicien comme les autres Naébissio. Ambition d'ailleurs, une de mes ambitions, c'est de changer la classe politique congolaise. Vous allez la changer comment? Mais en prêchant par le bon exemple. Quand je vais prêcher par le bon exemple et que mes compatriotes vont aimer ça, tout le monde va vouloir imiter le bon exemple. Pourquoi Mboke Bebaka? Parce que ceux qui arrivent et qui sont censés prêcher par l'exemple, eux prêchent par le mauvais exemple. Soit Mokonzia Bandi, qu'on détourne Bandi Bakop. Mais toi, tu crois que au Balandi ou en Abosani? Bah, on en a pas quoi. Mais ce que Mokonzia Lobi a dit, bon, les Kambakop, on a, au Salango Yo, aux Amona Maïnanga, c'est vrai, Totanga Kana Yo, ou bien au Tobandano, et tout ça. Boloko. Tu vas en prison. En fait, c'est pas moi qui vais même t'arrêter pour la justice. L'État au Bissot-Ozoko. C'est pour ça que je dis, Bissot-Ozoko, ça t'est passé. On va instaurer l'État de droit, dans lequel il y aura une justice indépendante. Donc ça veut dire que même Ngayo Nazolobo, ceux qui n'a déconné, cette justice s'en prendra. Comment je vais faire maintenant pour l'arrêter? Puis c'est moi qui aurais instauré ce système d'état de droit. Donc ça va se retourner même contre moi si je contreviens à ce que la loi, quoi, j'allais dire. 087. Monsieur Caméré, je veux dire ici à Monsieur Caméré que la culture de Chance et Logopamba dans laquelle il a évolué politiquement, elle est dépassée. Elle est dépassée. C'est fini ça. Quand on vient à l'opposition, il n'a que 2 mois à l'opposition. Il n'a pas à venir donner des leçons à des gens qui sont depuis 30 ans dans l'opposition. Ça fait 2 mois, il doit être humble, il doit apprendre à grandir dans l'opposition. Parce qu'il a encore à prouver, il doit encore démontrer à la face de nos compatriotes que c'est un opposant. Et ça, il n'a pas encore obtenu et déjà, il affiche une certaine arrogance que nous n'apprécions pas vraiment à lui. Bonjour mesdames, bonjour mesdemoiselles et messieurs de partout où vous suivez, de partout vous êtes connectés toujours sur Congo Bololo. Congo Bololo, émission Nabino Bolingaka Mingi. Ya maman Marceline Mido, Igwe de la presse congolaise, Moto Volcan Mokonzi, Balobi Maman Marthe, Tshisekedi autrement dit, aigle de la diaspora, aigle de l'Afrique. Un grand merci Nabandeko Nyonso, où vous allez déjà branché, connecté, vous êtes déjà en direct, papa Nanga Paris, maman Nanga Mimi, papa Didier Matewa. Béton, musique à New York, que vous avez déjà branché. Vraiment, on a ces Peli Makasi. Juste qu'on remercie Bino encore. Na ba partage na Bino. En tout cas, Bandeko, Ndetolobaka. Mikolo yo base, mutezo sala musala, malgré tout ça na rouge. Na YouTube, nene, psaki Bino po batu susu. Bazolo ba, mais maman, on dirait ma kamwango s'améliorer. Te base ndazo sala musala. Nazaka na rouge. Émission Nangai, Ezoko Tambala. Mon côté, c'est aussi ici émission. Ezozwa, 6h, 7h, dit-on. Lobby Ezwa qui 4h. Tant que aussi ça live. Même temps que la nombre de vues et bimarawana Eza Yangote. Na katinet hier aussi ça qui émission na 5200. Avant-hier Eza qui 4700. Donc,
oyo bozomona wana ezaka nombre penza yango te na kati biso bato salaka émission so tosisi na kati epesaka nombre de vues donc on omona ke hier 5500 avant-hier ezali 4700 avant-hier kuna ya Ruberwa émission ya Ruberwa tozaki 6200 mais au romona bino bozomona on dirait ça 1200 tout et tout donc ezaka nazo comprendre de en fait qu'est-ce qui se passe na YouTube na biso bon nde na uta ko expliquer bino ke ba expliquer kinga ba funda kinga tellement mingi alors bazolandela ngai en fait ya on aime ça ki bino na bana ko tungisa masoki émission esili ba bloquer émission il faut bando ko tuna bango pourquoi émission eza bloquée il faut banda ko samba batuna olobaki nini en tout cas bande ko na lembi yango donc na komi na ngai na tiki ti ba ko bimisa ngo bango moko balandeli eloko nini eza na kati ba ko bimisa émission à partir de là pe na bandi ko partager yango na senga kabino na lobby bino ba ebozo talangai bo partager déjà link oyo ata soki émission esili et que YouTube abimisi yango te soki bino bo partager ki déjà ba link batu bakotala ba link wana déjà mais soki bo partager ki te ti 4h 5h du temps 7h ba ko bimisa émission mukol r nyonso bango balingi po il faut ba ça l'investigation ba yeba tolobi nini donc tozo kende bongo ya mona ebisa kibino tozo continuer na bango kana na lolenge wana mais yo loko lozo partager émission ezo salake tozo récupérer ba view na biso malgré tozo récupérer ango vraiment ndenge zalaki kalate maman Marceline ba 50 000 views ba nini mais tozo récupérer au moins na jour moko tozo zwa 12 000 views 15 000 20 000 na 2 jours et ça déjà et ça signe moko ya bien parce que tokita ki makasi mais grâce na yo base na mukolo moko toza déjà na 12 000 views et ça une très bonne chose bande konangai voilà nazo remercier bino au fond de mon cœur Zambia pambola bino bo partager bo like surtout ko like ndezo laksake bozo linga émission na biso. Et voilà, na pokwa na lelo bandeko, ndenge bomona ki na ndonsa ki hier par rapport ya situation tozala ngo na mikolo na RDC mboka na biso, bino moko boyebi ndenge na banda na lobaka toujours et je le répète encore aujourd'hui, pona kolobake biso nyonso tozala sima ya le président de la République Fachi Béton Armé. Au boy kende ko sala mokili na yo na ekoloba na batu tozala calme tozala posé yango to eko solola na bino par rapport ya état des droits oyo mokonzi mboka a instauré toyeba lolenge nini tozokende la makambo nango to mekai ko solola hier par rapport ya Longi Ndembwanda Semi ndenge bakangaki ye lelo to eko pesa moi feedback boyeba évolution ya Ndembwanda Semi a komi niveau nini to pesa bino feedback na pokwa na lelo et puis to ko expliquer bino par rapport ya maladie ya papa na biso Kamere moi to benga bato makala ezali te po papa na biso abane ko pesa biso information dani babengisa ye akendaki ko samba kaka na makala balobi na yeke yozo benga kakuna na émission moko songolo okenda ko bimisa ba secret ya makala. Donc bande konanga tisi koyo balobaki bakolongola ye wana bazotinda ye na ndolo yango bomoni mikolo yo to bengi yete na ebisaki papa pona ko protéger yo na ko benga yo te zala calme to senga ki déjà na bakonzi mboka to bundana ki nzamba sunga biso po papa na biso eloko moko mabe alobi ezate a expliquer ki biso ndenge nini bakangi papa na biso Kamere ndenge nini papa na biso Kamere azali na pavillon 8 ndenge nini papa na biso Kamere azoleka libumu soki mutu a utiliser terme bolimisanga bande kwa lobino papa Kamere azoleka pulupulu ezali terme oyo ya utiliser ki bolimisa bandeko na ebite lisumu nini oyo asali a utiliser kaka ba terme oyo bino ba congolais boyebi to utiliser ka yango alors biloko wana esalaki ke bafundie azo samba balbaki bakolongola ye na prison makala batinde na ndolo ndolo ezalaka prison moko susu mabe makasi moye mutata la yote vraiment ba conditions ezalaka mabe lisusu koleka place o bango bazali yango wana tozoloba botika batu bazala libre nga nazali journaliste d'investigation na kotaka na place o bakotaka te c'est-à-dire soki na monike eloko moko ezoleka songolo na droit na nga naza na droit ya kokota même tina makala même place batu bakota raté pona kozwa information ko ya kopesa batu ba secret obilo bozolo ba bimisi eza ba secret nini soka lobi ke non toza na tata tel azali en prison Kamere aza na prison
caméra belaki, caméra salaki boye, mabe nini oya lobi. Ba secret nini oye abimisi. Donc voilà yango bandeko bomoni to bengi na noté. To bengi na noté. Mais tozo pesa bino d'information, il y a oyo biso tozu kuna na makala et puis évolution, il y a dossier, il y a papa na biso caméré niveau tokomi na yango. Alors na poko na lelo na sommaire ya lelo bandeko soki bomoni lunette. Na sommaire ya lelo tozali na moi ba sujet belé boyebi kaka actualité toyaka ko informer bino boyeba au moins likambu na likambu lolenge nini ezoleka po tokoy kotika bino na ignorance te il faut boyeba ka ndenge nini RDC mboka na biso ezokende ezotambola ndenge nini ba procureur na biso surtout mikolo lokwa toza na situation ya état de droit façon nini tozokendele lelo tozo fungola poke tozo panza awa penda ndeka na pitaki bino 15 litres ya Congo bololo. Voilà. Alors, lelo tomoni Jean-Pierre Bemba. Jean-Pierre Bemba outi ko sala déclaration pona ko telemela bandeko oyo baza ko kende ko tenir ba propos o ezali contraire ya parti politique na bango MLC. Donc ameki ko kebisa bandeko nyonso oyo bakoloba maloba o ezali contraire ya idéologie na bango to mutakeika bakoloba ba propos moko na ndenge na ye moko mais lobi nango esali nini ekomi ko affecter parti politique na bango ameki ko kebisa bato. Et alors na deuxième dossier tokolobela deuxième demande ya libération provisoire ya Fulgence Baramos. On a été Sabino hier que ezali na deux comment dirais-je ezali na des juges au ba désister pour ba singela qui est liberté provisoire totala les lots qui ba juste décision ni ba zui est-ce que ba pesier liberté provisoire en ou pas. Et na troisième dossier tokolobela administration public to uchi komona ba uchi ko nommé ba nouveau secrétaire généraux oyo ba nommé mais to kulukato tala ba nommé ba nani parce que inquiétude ya peuple congolais a lu que il faut bato ya sika ba kotaka bilongi ya kala to si to lembi bango to kulukato cha commentaire là-dessus bozala informé et to ko continuer. Na quatrième dossier tokolobela par rapport à la déclaration ya papa na biso Kyungu wa Kumwanza oyo azali ko telemela bandeko oyo basala ki plénière ayi ko telemela batolokola ba mama na biso Mabundu et les autres apesi bango quand même message popo na ye amonike baza ko tambola na nyamu. Et alors dossier ya cinquième ezali dossier à Longine Mwana Semi oyo ba memie azali na scène pepe na moment oyo bino moko webi scène pepe ezali place ya batu ya mitu ba meka kotala soki Longine Mwana Semi est-ce que makambo ya zo sala yango pena na ndenge ya bomoto ou bien Longi azali na problème ya santé. Alors tokokende kosukisa na dossier na biso ya Caméré totala ndenge nini dossier ezali kokende pona ebisaki bino que basengelie liberté provisoire balobi trop c'est trop alors toye basoki lelo parce que lelo nde balingaki bakata makambo ndenge na ebisaki bino lobi bazopesa liberté provisoire to bazopesa ete pona bango ba trouver que Caméré wana ezali parti politique ya papa Caméré ou ezali UNC ba trouver que papa Caméré aza innocent. Il faut libérer. Alors tokolobela yango tokokota na fin fort ya émission na biso ya pourquoi na lelo. Et voilà, tokei directement komeka kotanga moi malembe na mo mesano pour moi boyo kaka makambo tozali koloba pour comprendre que makambo tozolo be uti pa na biso moko te ezali ba actualité moko o ezali quand même information moko ya solo ezali te biloko biso to lokoti toye nango au fait. Tokei na Jean-Pierre Bemba o azali président parti politique ya MLC. Jean-Pierre Bemba met en garde ses élus contre toute initiative individuelle au Parlement. Le président du mouvement de libération du Congo, Jean-Pierre Bemba, à travers un communiqué, met en garde les élus de son parti contre toute initiative individuelle au Parlement et aux assemblées
provincial. Jean-Pierre Bemba a rappelé à ses élus que toute initiative doit être définie comme une cause commune et doit être au préalable soumise à une concertation au sein du groupe parlementaire. Alors, Tomoni Awa, papa Nabiso Jean-Pierre Bemba, azali kotelemela et puis koyebisa ba membre nyonso ya parti politique na ye que eloko nyonso bokoloba il faut ezala na cause moko commune. Donc il faut euta na parti politique. Okoki kokene ko tenir ba propos te na ndenge na yo na ndenga ki yanke o tenir ba propos moko oyo ekoki ko affecter to bato bakoki koloba ke non ezali Jean-Pierre Bemba nazali sima ya makambo wana. Alors alobi yango ezalaki par rapport ya papa na biso Jean-Jacques Mamba. Boyebi que Jean-Jacques Mamba a outaki ko tenir ba propos moko ya mabe pona ko senga na papa na biso oyo azali vice-président Assemblée nationale papa na biso Kabund alobaki na ye kazo senga na ye a démissionné. Pourquoi a démissionné? Pona Jean-Jacques Mamba alobi que non papa na biso Kabund azo se comporter lokola militant. Olia se comporter neti homme d'état au fait. Azo se comporter kaka lokola ba Cholé, lokola ba pasteur Gili, lokola ba nani, azo se comporter bongo. Or, normalement, il faut se comporter comme un homme d'état au fait. Alors, comment koki kolobela makamba 7 millions, il y a budget. Or, masolo 7 millions, il y a budget. Pour na papa na biso Jean-Jacques Mamba Monique ezali azo tenir ba propos moko terre à terre o yaza na ba preuve na ngote. Yango alobi ke lo lenge oyo papa na biso Kabund azo tenir ba propos par rapport à 7 millions ya budget azo multiplier maloba aza ko pesa même ba idée même plénière ou taki ko salama ezali kaka ye mutaza ko proposer yango alors a trouvé que papa na biso Kabund azo se comporter neti homme d'état te. Alors asenga ki démission ya papa na biso Kabund yango bomoni papa na biso Jean-Pierre Bemba oyo ye pa komino kobanga makambo po modèle azomoni la ndenge modèle o facha zo kendele na makambo lokola pe papa na biso Jean-Pierre akotaka na ye déjà prison kuna akota CPI akoma vraiment ko éviter makambo ebele so ibolandeli même makambo fayi basali boye papa na biso Jean-Pierre Bemba alidi mako kota penza mingi na babuzo bawana te a se retira akoma vraiment sage boye bika soki ba suyo na serpent en tout cas okoma ekenge makasi yango papa na biso Jean-Pierre aye pona ko zongisa Jean-Jacques Mamba Onanzela et les autres députés bameka biloko ya boyete po makambo ya kena ikoloba ezali te parti mutetinda ki aloba. Voilà point ya liboso yango wana. Donc il y a un deuxième point bande konanga. Alors deuxième point ezali par rapport à Fulgence Oyo Baramos les grands voleurs. RDC une deuxième demande de libération provisoire de Fulgence Baramos. Rejeté. Donc, demande naye Yambalami Balé pour la liberté provisoire, ils a rejeté. Le directeur général du Fonds national d'entretien routier, FONER, restera en détention. Il est placé en détention provisoire pour une nouvelle période de 15 jours. Supplémentaire a décidé le tribunal de Kinshasa, Gombe, ce samedi. Donc, bande konangai, ndenge to ebisa kibino, que ba juge oyo mibale ba sengaki liberté provisoire bango balobi lokwa bolingi ko pesa liberté provisoire te biso to désister alors to lingaki to yeba soki bakokata likambo lolenge nini lelo bakati likambo ke akofanda lisusu na prison makala pona 15 jours pas question de liberté provisoire bazota la kana e lisusu ti 15 jours batala soki bakopesa e liberté provisoire ou pas mais jusque là bakati makamboke jamais bakoki kopesa e liberté provisoire ou ezali deuxième fois basengela e liberté provisoire ou ezali rejeté. Alors je me demande un grand voleur il y a haut niveau lokola papa na biso oyo ya DG oyo na ebisaki bino soki bozo se rappeler que ameka ki même ko kimanzela ya Brazzaville bande ko bobenga te naza live s'il vous plaît bobenga na kopesa bino maloba siko naza live. Alors bande ko na ngai muto atante akima akosi ke azali na problème ya COVID-19 abeki ko sensibiliser bato po baki mesaye nzela ya Brazza
Et heureusement, ba militaire na biso ba policier na biso bazaki très vigilant ba kangaye ba kena kutu ko tia place oyo ye ata na pavillon 8 neti papa na biso caméra place o azali ba tia place moko kutu mawatro en fait ba isolé bien parce que eloko ya sali ezala raté siko bandeko boye bisangai moto yo liberté provisoire ba olinga ba pesa ye sur base de quoi un voleur a yibi plus de 57 millions de dollars oyo ye a yibi. Pour nga nepse ki bino nga na kobenga ngo détournement c'est du vol. Mais eza na ba avocat bon bato ba koloba ke non ba avocat eza musala na bango ya ko bundela comment dirais-je ba client na bango mais nga na lobaka na makambu niveau to komi même yo avocat ata ba futi yo bambongo ebele. Est-ce que oza patriote? Est-ce que conscience na yo koki ko salate pona koluka kote la mutu ya bouye même ata balobi ko eza musala ya avocat ata mutu sali crime ata mutu abomi mutu avocat il faut assembler ye parce que eza musala na bango bande konanga ngai Marceline Mido soki naza avocat na Congo oza balado na kolia mbongo na okitoko mais tango ekomi la justice nga moko avocat na ko isiyo. Voilà il faut to koma na niveau wana parce que on ne peut pas accepter biloko abouye. Et puis ba juge wana mi balé bande konangai on a ebisi bino ba ebisa ki bino ke balie mbongo na zui information balie effectivement mbongo. Alors bandeko ezana batu mususu o ba benginga babi maman Marceline Dosé ozolo ba vérité belé biloko mususu ezo sala ke moyen et comment dirais-je justice ya Congo sala musala nango mingité. Donc, bandeko nanga, papa, ozo insister naza live, s'il vous plaît, ndeko papa to maman. Ozo insister naza live. Alors, bandeko nangai, lolenge zali wana, baboyi kopesa ye liberté provisoire. Félicitations na procureur ya Gombe, na musala bozo sala. Félicitations à vous, vraiment jusque là, tokos. Bozo sala un grand travail et tozana pour nous féliciter bino et puis bino de juge oyo lokola bolongwe musala bo sali kitoko makasi bo désister bo kozala lisusu ba juge et puis il faut balandela bino bayeba combien bo lié na ba preuve tangible pour bokota prison pour corruption ezali condamnable na loi ya Congo. Un juge bakoko corrompre ete bandeko. Donc bozo tambola kaka na système ya la Kabili, bobo sanike, bosi bozu mokonzi mususu au sommet de l'État. Alors fimwa kekele ezana bino to ozongela bino kana mingite. Voilà toye par rapport ya ba poste o ba uti kopesa administration publique na biso toza kotanga. Administration publique, de nouveaux secrétaires généraux nommés. Pendant que tout le monde est dans l'attente de voir un changement dans la gestion des entreprises publiques à travers les têtes dirigeantes, un changement à un niveau non entendu pour le moment vient de se faire. Ce vendredi 24 avril 2020, le ministre de la fonction publique vient de signer un arrêté nommant des nouveaux secrétaires généraux dans l'administration publique. Sur la liste, plusieurs noms de gens ayant longtemps géré la chose publique de manière très réprochable réapparaissent. Bande konangai, awa tozali komona que bauti ko voter ba secrétaire généraux yasika. Bomoni mikolo yo mokonzi mboka zo sala vraiment aza ko remanier bateau, aza ko tia bateau ya sika, bomonaki ba militaire na biso, ba garde républicaine tout et tout, bateau ya sika na ebisaki bino ke côté kuna tokos, toza vraiment très content nango, mais problème ezali awa ezali par rapport ya ba nomination oyo ba uti ko signer yango administration publique. Ba kombo ebele ndenge balobi awa ezali ba kombo ebele o basi basala. Bande konanga basi ba travailler d'une manière réprochable. Donc bande ko reprocher bango ba travailler malamu te. Mais bantu yango ba travailler malamu te na chose publique, na administration publique, ce sont les mêmes personnes oyo bazongi lisusu
donc réapparaître lisusu bandeko yango tozomituna bato oyo batravaille malamu te mais tomoni bango bazongisi bango lisusu nakoloba boye bandeko bomitungisaka te kote wana eza lolenge moko nayebisaka bino makambo kala lelo nazoyebisa bino balobi moyibi so bozana moyibi na ndako ayibaka mbongo so bozo pesa soki aza neti mwana liboso je donne un exemple mwana liboso ayibaka mbongo na famille bosali tu atika koyiba lingi te et puis akoselaka baninga mosusu ke bango nde mutu bayibaka mbongo alors eloko malamu eza kosala nini bozwa siko mbongo bopesaka yenda bomba siko yende mutu fa bomba mbongo siko ta mbongo ekobunga okokosela nani poto pesa yonde obomba mbongo bandeko en fin de compte vous retrouvez que moyen ayibe kozala te po mbongo ezobatama eza na maboko na ye akoyiba ndenge nini quelque part toloba yango awa soki nazo me souvenir toloba yango awa que mokonzi mboka tango biso tozolela me bato yo batravailla malamu te mais mokonzi mboka comment azozongisa bato yo c'est comme si le président de la République ndene ebisaka bino ke aza mayele ya kosakana te papa nanga moko abengi ngazolela pura makambo alongi nembanda semi o tozomona makambo clair te mama Gédéon Kyungu mama bato bayibaka ya yebaki kamera za mabe mama bandeko nanga oyo eza politique ezali kwanga na likaya bute on parle de la politique tozolobela par rapport à diplomatie tozolobela makambo oyo eza ko engager République démocratique du Congo ezali na bemotion na bisote ezali na lolenge na biso ya makanisi na bisote ezali na lolenge ya analyse ya ba youtuber te ba journaliste oyo asa maîtriser na ye moi français na ye po afanda moi tamulai na Belgique afanda moi tamulai na France ale na haine tribale na motema mabe ou bien lokwa na ebisaki bino ke ba journaliste na ba futaka bango 1700 € 1800 € ba proposanga yango ngana boya ba futaka bango par mois boyoka kangai te na répéter lisusu alors à Monique il faut assaler la bateau bazo futaye 1800 €. Il faut le baka mabe ya président Félix ata président Félix a sali bolamu na monoko na bango jamais bakoloba bolamu po bango batie bango wana ba déstabiliser ba embrouiller peuple basala ke peuple aille na président Félix po batuana oyo baza écarté communauté internationale est trouvé que tombe kana nukocha batu oyo voilà le mal o ezaliao mais nga mama na bino Marceline nalia kambonga mutute donc je suis là kaka pona bino RDC mboka na ngai soki na moni ke na ebisaka bino mokolo nga na omona ke mokonzi mboka akobi kokotisa biso na libulu bandeko na koya kozongela bino na ochana nga mai na munoko te. Et puis ce qui m'a changé position, exactement a changé position nini pour les autres comment komona bande ko na biso ebele à UDPS nazo ebate ce qui comportement go tika lelo na critiquer bino bato ya UDPS na ebite ce qui comportement go ewuti wapi ce qui ba moni muto abandaki ko critiquer président Félix Liboso et que a changé a commis la camp ya président Félix ba komi koloba o moni to ebisa kibinoni boko mesana to ebisa kibino bokozonga na molongo tala kutu mais bo finga ki Félix awat siko boye ko sala nini c'est comme si batu moko balingaka batu babongola mitema te oh musala onga mama Marceline bido nazo sala na media na ebisi bino ke depuis na bandi be mission na fandeli yango coussin nazo changer batu donc nazo lokola pasteur o azo bongola batu mitema et puis makambo nazo lo batu bazo trouver que maman na biso aza na raison bandeko soki boyebi nombre de batu combien a changé en tout cas na ebité nzambe kaka nda yebi sikoyo bato bazalaki contre président balobi te modèle maman azo loba maman azo expliquer biso na moi maele mukiaza nango et puis avec un lingala moko simple pas ba complication ba français belé parce que émission na ngala ba mama mikolo batala kango tangu natali na YouTube ba ebisi ngai 7% ya ba mama mikolo 7% c'est beaucoup bandeko ba mama mikolo ba fan de la ranga 7% batala nga chaque jour. Alors pourquoi tout le cadeau compliqué na langue biso moko to maîtriser yango te langue ya ba paya langue ba mama na biso mikolo ba ebi yango bien te to le cadeau c'est compliqué na ba français yango
bémission to sala ngona lingana po moto nyonso ayoka bande konangai bino bande kona biso a UDPS soki batu bazo changer camp botikaka batu baya eza na ndeko nanga moko combattant na tangi kombone na bomba kombona ete papa na biso Ridi comme Mbobe na Congo boyebi papa na biso azo défendre le président na ndinga sakanata zala qui résistant il y a 2 fois té à première heure mais bande konanga lelo oyo Mbobe na Congo a commis ko soutenir président mais ça na batu mususu mi balé a UDPS ya balembi ya ye kotoyo pour président Félix Tchaeka alomba kuna. Vous imaginez comportement il a lobby batu nyonso UDPS quelques-uns ya bande kwa UDPS bino bosala bofandi wana bosala nini tant mususu supportaka président Félix ozana art de parler lokola Mbobe na te ozana art de parler lokola maman Marceline te okoki pe ko convaincre mutu te okoki pe te ko expliquer mutu likambo pe mutu a comprendre mais ye oyo bazalaki kuna ils ont trouvé que bazalaki na ignorance ou bien bazalaki comment dirais-je ko bunda bitumba na ndenge ya mabe ba rejoindre combat ya mokonzi mboka. Pourquoi bino faut bokoma obstacle ya bato wana? Pourquoi faut qu'on rappelle bango mabe basalaka liboso? C'est pourquoi même bakei na entourage ya le président de la République bandeko boso landanga balingi batu mususu libanda bakota na cercle te. Sikobo tuna batu wana nyonso ayi de pes elo ni bango basalaka. Non. Bozapi kaka ba militant batu ayi de pes normal. Mais vous félicitez quand même bato bazo zo ba risque. Oh mokili mobima ndenge nga na yaka bandeko na nga na ebisi bino naza mwasi libala naza na bana naza na bandeko naza na basemeki. Mais nandima na m'exposer ko défendre le président de la République na moment batu mususu ope balingi ete bazo koselanga makambo bomona ba audio bomona ba vidéo bomona makambo ebele. Alors yondeko au lieu ko pesa mama lokola ngai ata respect ya mokie kolobake voilà des mamans oyo bandimi ko bundela mboka ko soutenir le président oyo azotambolo mwana nzela mais okomona pe mutu mususu azo critiquer ngai yopo yoki otikiye. Mutu mususu pazo luka na que maman a exagéré au lieu de défendre le baké maman azaka mwasi moko to ande na diaspora oyo azo défendre puis batu bazo yo ka batu bazo changer mitema bon moni neti koko bena wana nenga le kakazo loba combien de ba résistants ba combattants o ba bengi oye pa komi ko changer bande konanga UDPS moi mi balé misatu botika comportement oyo to yambaka ba eba bongoli motema. Président Félix a besoin de battre sur base simanaye. Alors botika comportement bozo kanisa soki bato ba uti libanda ba ye. To bo ba finga ki président Félix ba ozo place na bino. Na ko yebisa bino destin ya mutu ezalaka na maboko ensemble. Soki etanga maki ke yo kozala gouverneur, mutu akopekisa yango akozala te. Soki etanga maki ke yo kozala nani, mutu moko ko empêcher yango te. Alors bosala ka musala ya mpunda pour destin ya mutu ezalaka na maboko ya nzambe. So maman Marceline etanga makike ngana kozala muto songolo muto akopekisa nga azate. Voilà eloko na linga kina loba. Alors na ka oyo na songeli makamna bana ekoloba président Félix tellement qu'il est sage asali nini azozongi saka batu ya boye pona ko kanga bango bien pino moko bomonite batu akala bazongaki metala nde ba osasa bango do bomi tungisa te tika bazongisela kabiso batu bango bazokanisa ke tozongi kaka te. Président Félix azozongisa bango po asukola bango nenga uti déjà ko sukola batu misusu. Donc quelque part bomi tungisa te bato yo ngai pona nga bazonga na bango. Mais bokoya ko travailler na système ya kabili ya muyibite. Po mikolo to na système ya katakata. Boko lembaloso. Donc nenge bazali wana batu tu bako lembaloso. Osakani prison makala. Oke de ko lembaloso na prison makala. Donc bomi tungisa te yango tozo senga na bato yo. Bomoni déjà ne batu bazolo bake bo travailler mabe. Bazongi sibino. Alors conscience c'est ça là. Modèle ebele na bino na lobi nyonso te ebele bazongi ya sikape bazali. Bo prouver biso de quoi vous êtes capable. Na pesi exemple ya ba procureur na biso otozo sepela na bango. Ba procureur na biso toyoki ke basala pe ba bukala. Na bisi bino nazana ba mama mi balo ba bengaki nga tala dossier na nga procureur Kisula akata yango mabe.
nani procureur Kisula aza muta FCC ndenge ezali wana balobi Kabila aza sima na et tout na betela bino masolo wana. Mais procureur Kisula jusqu'à présent aza toujours na ligne azotambola lolenge sengeli to fungoleli misu tozo encourager to lobi ke no batu ba changeaka to moni ke procureur na biso conscience sali a trouvé que oyo azali chef de l'état ya sika to sali pe mabe mingi to ko servir Kabila oti mukolo nini biso pe to sali pe ba congolais 100%. Comment to ko continuer ko servir mupaya au détriment ya RDC mboka na biso tala ba procureur onde ba otambola ndenge lelo papa na biso Kamere azobeta 3 semaines na makala o batu balobaki ke obimaka na pokwa kutu eza na ngoka simple invitation lelo Kamere akobi kolela na munoko mboka tozo kota na dossier wana bandeko bozala tranquille. Président Félix azazobate. Et puis nalingi na soulever une chose kaka par rapport ya ba nomination oyo bandeko na ngai boyeba que coalition biso to oloba ke mariage efwe panzana coalition to lingi yango te. Président Félix mutake kokota na coalition oyo te. Coalition oyo ezali résultat ya ba élection na biso tangu côté ya Lamuka na côté à président Félix bango bazo bundana na présidence Kabila tellement ebaki ke akolekali Shadar akolekali susute ya se préparaki côté à parlement yango bomona ki ba parti politique mususu ebima ba borizanga kombo ba bozo se souvenir ba IOE bandeko nanga ba parti politique a lokuta azui batu pona nini aebaki ke il faut bazwa la majoritaire na parlement parce que yebi que ceux qui ba la majoritaire na parlement ba ko coincer mukonzi mboka parce que na ba loi ya mboka na biso na constitution ya mboka na biso mukonzi mboka a travaillé ensemble na ba parlementaire na ye. C'est-à-dire il y a un chef de l'état soka lobi likambu eza na babiloko oyo ifa consultaka parlement ezaka te na tongo a telemi yango bozo mona moko tambwe mwamba ye ote il fallait consulter biso ote il fallait sala boye ezali par rapport ya constitution ya mboka ezali te que président Félix à la muki kaka un matin ake kokota na coalition moko boye oyo ye moko ayebi ke ba ko bloquer. Je répète encore, coalition oyo mukonzi mboka akei ko sala na bato FCC na cash ezali résultat ya ba élection na biso. C'est-à-dire par rapport ya constitution, chef de l'état okoki ko kamba mboka yo moko te. Okokamba mboka na ba parlementaire na yo. Yango bomoni Kabila tanga moni ke aza ko échouer tellement qu'il est rusé, malin, akei koluka que ba député na bazali belé yango bazali plus de 300 députés bazali majoritaire c'est-à-dire baza ebelé na kati ya parlement pour soki loi ebimi batu wana bazé belé ba ko voter ba ko kwisa côté ya président Félix pour baza mingité. Vous comprenez tango ba koloba neti likambu loi ezali telle loi moko par exemple ndenge yake ba uta ko ebisa biso que il faut prolonger état d'urgence par exemple. Côté à président Félix Boza Mingité, côté à FCC Baza Ebele. Ce qui bango Baza Ebele, c'est-à-dire Bino Atabolobe Loko Osala Mate Bakopona, Ngambu Yabato FCC pour Baza majoritaire. Alors Kabila Boyaki Ali Mwana terrain, il fallait normalement Salanini à la majoritaire na parlement. Alors, yango bomonaka à chaque fois ce qui likambo ezali net ya ba nomination et consort ni yango bomonaki que yango à chaque fois bongo mokonzi mboka sala nini il faut akende deux fois ko solola na Kabila. Pourquoi zo solola na Kabila? Pour Kabila zali autorité morale ya batu na ye oyo o bazana kati ya parlement ya majorité na ye oyo ya zali autorité morale na bango. Et puis, kaka bato FCC au Kabila tellement qu'il était malin, a sali tout ba voter ye, ba bimisi ye autorité morale na bango. Malgré Kabila zali sénateur ya vie, en même temps zali autorité morale ya batu oyo. Alors, président Félix a okende ko solola que non, na lingi na nommé batu, alors to solola. Yangwa mona ka tellement bango baza majoritaire bomoni ke o bazui ba entreprise basenga ki ba pesa bango défense ba pesa bango boui tellement que le président de la République est très intelligent
plus sage. Et puis, il y a coach américain, il y a coach israélien. Amemeli bango na système on a qui bino ki acheli bango badjoint. Alors le président de la République a travaillé na bango te batwabi maman zo bimisa ba secret musus bandeko deux fois tu expliquer kabo et pour te faire comprendre congolais à se calmer. Yango wana bandeko achela bango badjoint. Ce qui botali tango mokonzi mboka abandaki kotambola de partout, boko trouver que il travaillait na badjoint na ye. Deux fois kutu comment dirais-je bateau bazana ba poste babanaki goye bate basutuki kaka mukonzi mboka ke soki mutuna bosali faut pas bosutuki kaka sa voyager. Donc acha bango ba comme on dirait ba étiquette en fait. Yé mukonzi azo décider elongo na badjo acha. Yango nazolo ba même ministre ya justice azana adjoint naye. Adjoint ndaza ko coincé dossier ya papa na biso Kamere azo coincé yango comment à lobby état de droit il faut salama justice il faut être indépendante parce que a trouvé que ministre de la justice azamuta FCC yenda zo sala tout ndenge na uchi ko yebisa bino kazo sala tout ba libérer papa na biso Kamere ba pese liberté provisoire pour ba yebi que so ba pese liberté provisoire ba ko bundana match échangé et kozala difficile Kamere azonga sous na prison makala. Alors adjoint de nazo ebisabino ke adjoint azola la pongite alobi bokoki ko sakana na bisote yango na ebisaki bino ke na ba ministère nyonso mokonzi mboka cheli sunaye na parlement azui le grand soldat papa na biso Kabund o mikolo na obenge général Kabund acheli biso général Kabund place wana. Donc des fois te bozala calme et puis boyeba ke le peuple gagne toujours malgré manigance ya bato bandeko. Malgré bazo sala tout ba quoi isabiso peuple congolais ala sûr que kolela na biso nzamba zoyo kayango président Félix akolonga kaka bitumba oyo. Donc toleki na dossier oyo na ndaki vraiment l'expliquer bino yango po bozala calme. Tokei na dossier ya papa Kyungu wa Kumwanza. Na dossier ya papa na biso Kyungu wa Kumwanza alobi boye. Le Parlement doit éviter de se comporter comme Nemwanda Semi. Cet ensemble peut être fermé à tout moment. Wanezali déclaration ya papa Nabiso Kyungu wa Kumwanza. Le président national de l'Union nationale de fédéralistes du Congo dénonce la démarche du Parlement qui a voté jeudi dernier un calendrier comportant plusieurs matières à traiter pendant cette période de crise due au Covid-19. Gabriel Kyungu, lors d'un point de presse tenu ce samedi, le 25 avril 2020 à Lubumbashi, dans les Hauts-Katanga, déclarait qu'en inscrivant plusieurs matières dans le calendrier, le Parlement a nargué le président de la République, Félix Tshisekedi. Tous ces points, qui sont dans ces calendriers vont changer quoi à cette maladie qui touche le peuple. Bandeko nangai, papa Nabiso Kyungu wa Kumwanza, asengi na batoyo basala ki plénière, na ba parlementaire nyonso, alobi bo se comporter lokola Nemwanda Semi te. Alobi tozali kaka na crise moko pour le moment, o ezali crise ya Covid-19. Mais tango bino boki kosala ba plénière na bino, bo voter tala ba makambo mususu ebele. Est-ce que ba makambo wana nyonso o bino bo voter eza important? Toza kaka na point moko o ezali Covid-19 o ezotungisa monde entier mobimba. Alors papa na biso Kyungu wa Kumwanza aza ko traiter bato oyo ya parlement alobi bozo se comporter lokola Nemwanda Semi. C'est-à-dire boza ko lukela mokonzi mboka ba mitifu moko boye yango bo tchétché mwa ba biloko na bino mike po boluka kaka moyen moko ya ko déstabiliser le président de la République Fachi Beton Armé. Yango bazo benda bango matoi papa Kyungu alobi bokeba. Botika tozaka na point moko o ezali important ezali Covid-19. Wana ezali maloba ya papa na biso Kyungu wa Kumwanza. La presse oyo conférence de presse wa uti ko tenir lelo samedi. Tokei na point oyo ya longi Nemwanda Semi.
Kinshasa. Direction ya CNPP pour Nembwanda Semi. Zachary Badiengila, alias Nembwanda Semi, est acheminé ce samedi, le 25 avril 2020, par la police pour un premier diagnostic. Bakene ko chekeye ba memi mbala moko wapi na CNPP. Selon le vice-premier ministre de l'Intérieur Gilbert Kankonde, le bilan de l'assaut lancé vendredi dernier pour l'arrestation de Nembwanda Semi fait état de 8 morts. Nazo Bandela. Selon le vice-premier ministre de l'Intérieur, Gilbert Kankonde, le bilan de l'assaut lancé vendredi dernier pour l'arrestation de Nembwanda Semi fait état de 8 morts, 35 blessés et 168 détenus au commissariat provincial de la police. Pour rappel, le leader du mouvement politico-religieux Bundu Mayala et ses partisans sont poursuivis pour rébellion, atteinte à la sûreté de l'État, incitation à la haine tribale et provinciale. Alors, bande konangai, vraiment na kosengara Régis Oka koche la biso photo avant ba mema papa na biso Nembwanda Semi na comment dirais-je na CNPP bisika ba memi esikoyo longi Nembwanda Semi ba mema ki nanu na ngaliema po azoka ki na mutu ba memi très bien, naebi keza na bato ebele, même ba journaliste na biso mususu, bande konanga bozo mona image, balobi mais pourquoi bazo traiter longi Nembwanda Semi na ba respect ebele boye. On dirait bazo bondela ye, ba memi mbala moko na ngaliema, ba pesi soin moko vraiment approprié, bazo memaye na respect nyonso, ba memi na pick-up alors que soki eza bato misusu bolimbi si bandeko baza ko mema bango lokola ba mbwa baza ko beta bango mais ekomi na longi Nembwanda Semi tala lolenge bazo memaye il faut justice ezala na moto nyonso bakoki ko pesa ba importance ebele te na mutu oyo abomisaki 14 personnes liboso 14 personnes wana bandeko abomisi 2 policiers na 12 personnes oyo baza ba makesa na ye 12 makesa bakufi na 2 policiers. Tour oyo boyoki na ucho tangela bino 8 morts nga kutu na kaisa ki batu bakufi te njoka batu bakufi 8 morts 35 blessés 168 oyo baza détenus na commissariat ya provincial ya police na biso. Alors tangu ba soigner ye ba zipi pota na ye nde ba memi na CNPP. C'est-à-dire quelque part tout le monde a vraiment le président de la République à côté que président Félix est un Congolais au fait bande konanga. Ce qui totali même la période ya Kabila modèle à Kangela qui longi Nembwanda Semi ba traita qui est lo lengote ba mema ilokola mutu moko boye mbala moko na makala azoka te bazakuna te mais côté wana vraiment toujours féliciter mon kondia toujours féliciter en fait justice na biso selon ngai comme maye quand même boye awana poto pesa la rabongo donc mutu nyonso soki atabuki mibeko azoki il faut bo soigner mais problème ezali batu balobi ke pourquoi 2 poids 2 mesures. Il faut qu'on traite de la même façon. Mais nazo répondre à ma journaliste wana na bandeko ba benginga pona koloba bongo nazo répondre bino pour dire que en tout cas depuis makambo e bandi nanu na monité mutu moko bakangi na prison aza malade to aza na likambu babo ya kosoigner lokuta preuve ane ke tozo kota na dossier ya Kamere total ndenge nini bapesi papa na biso Kamere ba soins médicaux. C'est-à-dire mon konzamboka vraiment président Fachi Beton armé papa longo nya ipai na yo. Peu importe makambo yo longi Nembwanda Semi asali ya kobomisi sabatu ya ko défier l'état pour défier l'état bande konanga. Eza un défi en fait. Ozui batu na yo ba utiliser bandika boye bosali trouble ya kosakana te monde entier mobimbezo ta na bino en tout cas na ebité. Et loko o ya sali vraiment bande konanga et en plus de cela soki okendaki komi pesa na malembe ndenge basenga ki longi
kende omi pesa yo moko na malembe to linga to koma lisusu te to perdre lisusu 8 personnes. Donc vous calculez 12 personnes au bakoufi, to chaka 14 personnes plus les 2 policiers na 8 au bakoufi si ye mutu moko abobisi combien de personnes. Mais na yo ki bande comme ça ba benginga ote ba fute kaka mbongo po makambo ngo ici là. Mais pourquoi bali ko fute mbongo te? Mais vous oubliez que président Félix a koti année oyo. Ba makambo ba mbongo ya balongi ne mwanda se miezaki na période à président Félix te. Alors bolingi président Félix atika makambo ezali ebele très important pour na okinde komoko. Mais président Félix il fallait kaka benga longi ayebisa ye bon fanda wato solo lingi nini afuti mbongo nyonso makambo esila bandeko eza nini en fait. Hein? Donc Congo yo eko changer bu koloni ni bandeko nanga batu bakuma batu ya batu. Ole bozala batu ya République démocratique du Congo batu bakuma batu ya batu. Donc on a bino ba makiesa oyo bakufi na bino bato bozo appartenir na nini ya papa na biso longi tozo benga secte na bino bozali batu ya nani bozo kila ba makiesa mawate. Mengai mama Marceline Mido oyo na sala 2 mois bandeko na lata ta singa rouge na mutu na lobake na ola ta singa rouge pona kokanisa ba makiesa na biso oyo baboma. Combien de batu babenganga ozala posséder na minimum mabe mama batona baza batu akisi mais lelo na omona mutu moko nde na bisaki bino ya longi abenginga mama tokoboma yo tokolokaliser bino baluba bitumbo ekomi entre biso na bino bakongo na baluba abe bita bozoyo ka très bien longi ne mwanase mazolo tout le temps que Félix c'est mon neveu, c'est-à-dire baluba bazalaka ba neveu ya bakongo. Botala niveau ya tata na ndena oloba otala ngai tata ya mukolo mais botala biloko azomi misala munoko sans sagesse, tandis que nazui batu mususu o bazo supporter papa longi to solo la na bango ba lobby nga pe na débattre na pesi point de vue nga tout solo li to conclure kabi papa bitumba na biso ezali longi bisika zali ba traiter lolenge sengeli soki ba ko condamner na lolenge sengeli ezala te eloko moko boye kota na kati justice esala musala na yango ndenge esala ke pa batu nyonso soki ba trouver que bazo devoir longi il faut ba devoir ye mbongo na ye soki il s'agit que longi ndenga bomisisi batu ba funda ye il faut esalama po bande konanga soki tolingi to chaka ba émotion to chaka ba mawa to chaka ba nini eza désordre kanda nanga ezali na poids nini ngai mama Marceline Mido na lingaka ba faire couler makila ya ba innocente. Est-ce que bozo ndima ke papa na biso longi bato wana bomona ki ba mususu ba uti Brazzaville bakati si Brazza ba ye ba jeune ya bato na uta ikotu na bino lobi na lobi est-ce que longi ndenga zali wana mongo ya zo senga ba futai est-ce que akofuta ba famille ya bato wana question mark. Longi azolela lobi ndaku na ye tout et tout mais na meki ko sala ba investigation pona tout na papa Eliezer na zui ba information ke basi ba futa ye ba mbongo na ye oyo azalaka nango parce que asalaka propagande ya Kabila tout et tout ndenge boyebi azalaki pe soki député na ye ndenge boyebi il paraîtrait azalaki na kanda ba futa ye ba mbongo te toyoki ke ba futa ye ba mbongo na ye nyonso nyongo moko ezalité siko ba oyo azo revendiquer lelo azo revendiquer ezali nini en fait bon bato boso balobi na ngai ke non Kabila azo utiliser papa longi pour acha ba désordre azalaka pion ya Kabila aibisaka ye loba ba biloko tout et tout preuve ane ke tangu longi abimi bomonaki papa na biso ndele bikolo bazo benge Samson papa na biso olengankoli azalaki toujours pembeni na ye. Donc aza ko encadrer okoloba boye toza bana mikete siko bandeko ole totala bandeko na biso oyo longi abomisi ponga vraiment na kolobake longi abomisi si bango soki ezalaki que ezali bitumba moko ya ketozo kende mbala moko to silana on peut accepter mais longi ayebi ke bakoya bakopeta bandika et kosimba te afin de compte bakokanga ye alors pourquoi ko exposer bana ya batu boye c'est ça mon problème. Peuple congolais na bino bandeko na ngai ba makiesa mususu boza vraiment komona liwa ya bandeko ekei pamba et puis deuxième fois na lingi na soulever bandeko na nga yango bomodi ba memi longi na scène pepe po ba checker mutu ya longi
Pour na bango balobi akokozala na problème mental. Pour président Félix alobi non. Avant bokanga ye penda kangama bakene nous ko checker mutu. Tout ça ezali ndenge nga na moni ezali ka ba moyen président Félix azoluka ne mwana se makangama penza te. Wana ezali opinion nanga na lobi te ko eza oba ebisinga. Wana ezali banalise nanga opinion nanga. Pona ebisa ki bino lobi ke modèle nga na ebeli président Félix alingaka longi oyo po ye mutu abimisa ye. Soki bomoni pe ke lelo oyo justice ekei ezali te ke président Félix mutu atindi. Justice ezali indépendante, justice selon ndenge bataleli makambo bamoni ke longi azosala désordre, longi azobimisa batu au moment bapesi ba mesure par rapport à la situation à COVID-19, ye longi azobimisa batu nanko batu baza ko bima olie pe ba bima pamba baza ko kanganzela, baza ko tchaba moto. En même temps, bande konangai bakei ko luka na bosani kombo ya mutu moko o azala ba Congo, j'ai oublié information na komaki yango quelque part. S'il vous plaît. Alors bolimbi se bandeko moko live moi beko musu zezo zongela ngai. Alors bandeko nangai il paraîtrait basengaki na papa wana balobi ke lokola azali mutu ya Congo central te il faut démissionner. Il faut bachaka ka mutu azali mu Congo ndazala na place wana. Ba menaça papa wana na ndinga osarana te na komaki yango quelque part malheureusement ezali lisusu ate na retrouver yango te bolimbisanga bandeko voilà bon comprendre quand même eloko na olingana loba. Alors bandeko na ngai na moment o tozoloba na bino longi bazo soigner ye soki ba trouver que eza nango liboma te ezali nango problème a mutu te po bomoni même journaliste moko oyo akendaki ko interviewer papa longi ne mwanda semi bomona ki façon azo crier bozomona donc biloko mususu akomosala komo bangisa bato fait nde balobi ko za la problème a mutu ba checker. Alors eloko na lingi na beta sete ezali nini omoni ba comportement ya boye bandeko na mboka oyo ezali bien organisé atoza mutaliboma ezali na prison ya bato maboma bachaka bato ba trouver koza mutaliboma ba kochayo na prison ya place ya bato maboma en même temps ba oswani yo jamais ba kotiko libanda poza na problème a mutu parce que ndenge tozali kotala wa mort d'homme batu ba kufi bandeko balobi na ye azali bakangeli pona incitation ya haine tribale babiloko azolo bakeno batu bobima bikolo mususu bobima tout et tout nazomona batu mususu balingo sala moi mascarade te bozo comprendre te c'était clair ye moko azolo ba Congo ba Congo eza ya ba Congo biloko ya modèle wana bandeko na moment o tozana ngo tozana besoin yoka biloko wana te Mukongo muluba muswahili mungala beto na beto toza mutu moko. Alors na yelelo ko déplorer situation oyo bokei ko piller ndaku ya longi peuple congolais bande konanga soi-disant ba militaire bosila pe soni bozo yiba bazo tala bino ndenge bozo yiba bozo piller bazo tala bino ndenge nini bozo piller Zambe na bomoi Kabila oyo modelo bomeli biso mboka Mobutu aboma mboka afutaka ba policier te afutaka ba militaire te ba garde républicaine afutaka bango bien te bandeko siko boye bisangai bandeko moto bazo futa e bien te soka koti na ndako longi amoni mwa montre malamu ekosala nini ekopuse aiba po azana salaire moko ya malamu te. Alors tozo senga na le président de la République tozo senga na premier ministre na biso bomeka koluka ko futa ba policier ba militaire salaire ya malamu ba militaire nde ba bombaka mboka ba policier nde ba batelaka mboka soki bino bozo futa bango malamu te mais boza kozela nini na retour mais bozela ba viol bozela muyibi bozela escroquerie bozela eloko mususu bandeko awa na poto soki eza na 2h du matin 3h du matin soki 1h ozotambola na nzela okutani kaka na police motema no ekomi calme mbala moko oza na sécurité bandeko na ngai oza na sécurité mais na Congo kutana kaka na elongi
ya policier moko songolo bandeko sokoto na ye kaka na musika nanu kuto mone longite tout la mwisi ya zaza ozoboya bokutana ne face à face po bakopie yo bayibi yo téléphone bazui yo mbongo bazui yo na nyonso wana pourquoi ba policier na biso bakomi na niveau parce que ils sont pas payés bafutaka bango te Kabila ya sala kanini bandeko système ya Kabila bandeko futaka ba mercenaires. Ok, kozwa ba mercenaires zimbabwéens, ba mercenaires zambiens, ba mercenaires ougandais, ba rwandais, afuti bango $500 ba saleli musala, ba bomi bato, ba simizela bakei. Ba policier ba militaire au congolais, lokola Kabila linga ba congolais te. Atikala kolinga biso te peuple congolais. Alors bandeko nangai tozo senga na le président de la République. Papa, batoyo, il faut matisa bango salaire ko le kabato nyonso. Batoyo, ba policier, il faut bato bazala na salaire a kitoko. Ba minganga, il faut bazala na salaire a kitoko. Ba professeur, o ba pesa rabiso mayele, il faut bazala na salaire a kitoko. Ba fonctionnaire, o bazo sala ke mosala ya l'été ke ne malamu, il faut bazala kana salaire ya kitoko. Ainsi de suite, liste zamulaï. Bande konangai, bato ba militaire sans conscience. Koto ko lo bakaka te po ba futa kabino tende boyibi, mais bozala kapena sonit. Batindi bindo, bokende mission moko songolo. Bande ko bobandi ko yiba. Ba policier oyo bon na yebi pété ka ba policier minene ba colonel ba généraux de batala kanga. Bino bato ya bara ya se obutala kanga ite. Ndeko na ngai soko yebi moi soldat moko yebi bo panza vidéo yo. Il faut bozala na conscience ba policier na biso, ba militaire na biso bosali soni. Siko a oboke copier. Bo piller sur base de quoi? Est-ce que batinda ki bino bokende copier? Donc bino ba militaire oyo na kati na bino so peto anzamba limbisa ngai na likolo ba mingi te bo énervé nga na dimension moko impossible. Comment boko kende ko yiba? Comment boko kende ko piller ndako ya Ndemwanda Semi? Siko tangu bo piller aleta ko ya susu ko senge komi o asenge pona nini? Boke ko piller pourquoi? Alors toyoki justice ya Congo elobi ke bakolandela mutu nyonso oyo azwaki eloko ya Ndemwanda Semi bazokanga ba policier wana nyonso wana ezali maloba ya Kasongo alobi ke bakokanga bango nyonso et puis bakotala lolenge nini soki bako ozongisa Ndemwanda Semi babiloko na ye ba piller bameka kozongisela ye yango wana ezali ba free d'information oyo tozwi balobi ke au cas où ba piller voilà bandeko justice na biso au moins et autres travail bandeko nakala papier yo te etali yo mais to moni quand même balobi que bakolandela ngo basepeli na comportement ya bato papier te bakokanga bango et puis bakotala lolenge nini oyo bakoki ko rembourser ndako ya Ndemwanda Semi consort en même temps Ndemwanda Semi pe il faut asala prison soki aza coupable na ba dossier nyonso oyo bazo accusé dans la minute oyo eloko tokoki koloba par rapport ya longi Ndemwanda Semi yango wana botika moyibi botika pillage. Quel genre ya mentalité? Okoya ko yiba bo komi na ndako lala rapongi te balongi pe batu pe masola ya butu. Okoyiba bo komi o na omona mukombo so azobimela ngai. Boyiba otosa batu ko et puis boyiba kotosa mibeko ya boka na biso. Voilà toleki dossier ya longi Ndemwanda Semi. Nape maman mukie. Et à boire et à manger, to koti siko na dossier. Ya papa na biso Vital Kamerhe. Maman Marceline Mido, patriote. Peuple congolais. Soke kozala na mutu mususu. Aibi na kofandela ekusin. Ndenge na fandeli dossier ya papa na biso Kamerhe. Na ebisa kibino na debi. Soki bo moninga na fandeli dossier oyo. Ezali po nazana problème personnel na papa na biso Kamerhe te. Ezali po na ina ka papa na biso Kamerhe te. Ezali parce que tokoki ko accepter te moyibi au sommet de l'État. Indicable. Il y a le président de la République Félix Tshisekedi. Bakuta ye mena ye na kati ya makambo ya moyibi ya programme ya 100 jours.
Et en même temps, Kamere Oyo, à cause de biso bato rebellé dans le passé. En même temps, Kamere Oyo, ba opposant nyonso babandaki kobangaye. Ba papa na biso Fayulu et consort, ba linga ki kutute à rejoindre bango tangu bakenaki kosala nini na bango ya Genève. Ba tikala ko pesa confiance na papa na biso Kamere te. Na tiela ki bino vidéo ya papa na biso Valentin Moubake. Ndenga explica biso qui est Papa Kamere. Papa Kamere a uta wapi, azali d'origine nani. Na moni na bandeko mususu Papa Kamere alobaka o aza soki ekolo, soki ya mushi, soki nini. Bazali kolela balobi ke bazo reconnaître Papa Kamere était lokola ndeko na bango ya este. Peuple congolais, tolakisi bino na ba passeport. Tolakisa bino kaka na émission oyo Papa Kamere a prometa biso que na mois de janvier bino moko bokomona ba saut de mouton tout et tout et tout. Papa Kamere pression tellement komaki makasi mukonza mboka sala ki descente boyebi descente ya suka on ebisa ki bino Papa Kamere akoma ko dirait ingénieur akoma ko dirait yende muto soki OVD soki ya nini. Aza koloba mingi kolekana bato oyo il fallait ba construire baso de muta bomona kenenga zaki maboko kakaboyi. Donc aza komi funda déjà sans tokomana niveau tokomi. Et ce qui est grave, papa na biso Kamere il a osé ya kokende bande konangai tellement pression ya président de la République et komaki makasi so de mouton ko kaki ke président il fallait kende kuna basala inauguration. Njoke sila ki nango te. Tellement pression, Kamere bongisa yango dans 3 jours mbangu. Alobi, bobi misaka ka mokonzi kaka bongo. O balobaka ke alinga ki asimbisisa mokonzi mboka touche. Okei boye, okanisi ke eloko esili, njoke eloko esili te. Heureusement, président Félix azalaka toujours na bateau ba pesa ke fuit balobi président. Aouti ko salisa misala 3 jours yangoyo misala ya so de mouton mbangu so de mouton aneza inachevé na nusilité koyate. Est-ce que vous imaginez comportement ya boye eza penda ya dirkab Papa Kamere ayebaki kaka ke président de la République akoumela te akokufa po azalaka kabiliste. Papa na biso Kamere azali misu na matoi ya Kabila. Papa na biso Kamere azali misu na matoi ya Kagame nga na komashema ba mote peu importe l'intimidation na bino peu importe ne bozo benga ngai Congo eza ya biso Congo ezali mabele ya bakoko na ngai na kobanga eloko moko te na fingi mutu te nazolobela kaka ba fait o ezomonana. Alors bandeko na ngai tout ça et sali que pendant une année, mokonza mboka bundani pona kosalisa ba préfabriqué ba maison préfabriquée a sali tout ndenge lelo ba komo ba fallait pas banda na baso de mouton. Njoka makanisi ya baso de mouton wana kaka Kamere muto apuya ki yango. Njoka yebaki ke baso de mouton wana kope ko salama. Lelo vérité mususu na buti koyoka président Félix njoka fandisa Papa Kamere 3 fois. Pona koyebise ke Kamere c'est comme si kombo na yo ezobima na bakaba mbongo oyo ezoyebana te. Ayebisi yo te kolanda biloko wana te. Président Félix afandisa ye première fois basolo la ayebisa ye je ne peux pas te trahir. Deuxième fois je ne peux pas te trahir. Troisième fois je ne peux pas te trahir. Est-ce que biloko wana nyonso bolingi to akoyebisa bino na télévision? Pour les loba te belé, dans la président Félix, bah mais ça n'a qu'à trahir, à trahir Kamere, comment tikier, bah misusu oh bah bilobela kuto babandolo balobali boswana to et lo bah malisusu to ezala ki Kabila zana sima, après bah kobimisa Kabila zana sima. Les loyo papa na biso Kamere azako bela gravement tozo kontana dossier wana. Peuple congolais, to fanda kaka boye na utaki koyebisa bino lisolo otoyo kaki que papa na biso Katumbi na papa na biso oyo Mozito bakenaki ko plaider na cause ya Kamere babimisa Kamere soka koluka futa tambongo to bango bakoko aider mbongo ebima po bapesa liberté provisoire. Bande konangai président Sassou Nguesso pression et pas président Félix. Wana masolo et salami lisusu 2 jours passés. Papa na biso président na biso ya Centrafrique tangwaye ayeka kana même dossier.
Président Félix ameki ko expliquer que nga nazo comprendre binoté. Justice et ça na musala nango. Est-ce que ngai na kangeli caméra wapi? Mais comment batu bazo kulinga ko interférer na makambu o etali bisoté? O te problème ezali caméra za malade bande kona ngai. To mona ba Jekoko Gérard Mulumba. Le député le plus aimé Yakingabwa wana Mubimba. Je le dis et n'a confirmé. Le député le plus aimé Jekoko Gérard Mulumba. Bande ko makila bino nyonso momona batambusa ba photo ndenge papa na biso Jekoko Gérard azo saigner makila. Et loko nini basala? Est-ce que babimisa ina prison makala? Babimisa été. Papa na biso Jomi Ndongala. Sérieusement malade bandeko. Akokufa lelo, akokufa lobi. Akokufa lelo, akokufa lobi. Babimisa ye? Bakufa na prison? Titangu mokonza mboka ye apesi bango liberté basali nini babimisi bango. Papa na biso Franck Djongo bazo memaye na tribunal à l'agonie na basache ya mai mbebwese kauka liwa yango ezomona nanga na benga ke les grands combattants. Papa na biso Franck Djongo oyo ti lelo oyo na yebite vaillant combattant. Ah non, toza quand même na batu. Toza quand même na batu bandeko. Alors, est-ce que ba liberaka papa na biso Franck Djongo? Papa na biso Franck Djongo a beta 3 ans na prison makana. Bandeko. Ba papa na biso Kibonge. Ba papa colonel et Edi Kapend. Baza ebele baza kuna. Siko bango de ba batute. Et puis comment batu ba politicien bazala kaka soki ba tie bango na prison makala. Nde moma ba koma kolela. Il est malade. Alinga kufa. Bosala nini? Eboye. Donc batu mususu nde batu atina te. Okota kuna mutalobela kayote, tioko bima kuna mutalobela kayote. Bande konangai lelo nde to loba na bino nde fale bakata soki bakopesa papa na biso caméra liberté provisoire. Ezalaki lelo nde bakati yango. Pourquoi? Parce que na otangela bino mais ozaka moi explication nazo pesa apana tangela bino ezali ke ba avocat ya papa na biso caméra. Quand je dis ba avocat parti politique nae et que kolela pona kolobake papa na biso caméra aza gravement malade. Ngai pe boyebi na salaka na batu na ngai na prison makala na benga bango lokwa na uchi ko ebisa bino ke moyen ba leka ezalité parce que nazo répéter lisusu ndeko papa maman ko bosana te ko partager ko bosana te o s'abonner po oyeba ke nazo leka live et puis cliquer cloche ya notification. S'abonner na Congo Bololo, kende pe ko s'abonner na Marceline Mido officiel. Toza na YouTube mibale, soki awe indi, to kende na deuxième YouTube. Ozota langai like, ozota langai partager, oboza base bino de mutu boko partager po toza na bitumba na kati ya media. Ba ya lokuta bazo kosa ngape na zawana nazo lobela bino vérité po nazo bundela kaka RDC, na obundela mutu te. Peuple congolais. Na bengi na prison makala. Est-ce que papa na biso Kamere aza malade? Balobi non maman Marceline, papa Kamere, oui, papa Kamere azalaki malade, mazali na ye gravement malade te. Papa Kamere aza kokosa na kopike ba crise ya lokuta. Kaka po dossier na ye ekoma kilo. Mais normalement papa na biso Kamere azui makwanza. Makwanza bolimbisa ebimie na ba parti ona ko kolobate. Balobi pourquoi makwanza ebimi papa Kamere? Makwanza ebimi par rapport ya condition ya toilette au papa caméra zo utiliser. Bino moko boyebi ba système ba toilette ya soko bwaki mai matelio na banini nyoso salité zongeli au fait. Siko papa na biso caméra mesana moi propriétaire moi nini. Ndekolaka. Siko okay na vi moko oyo yo kanaka te na vi na yo. Siko balobi batu nyonso bayaka makala babela kaka ba maladi wana okomono komi la problème ba michopi okomi libumu pasi ba fièvre kosanza ba maux de tête ba makwanza tangu siko batu na yeba ke ba moni niveau makwanza bimi papa na biso Kamere babi na yebisa ki bino ke papa na biso Kamere
atikala kosenga bachaye na ba chambre ya ba VIP neti ba colonel Edi Kapende bango bazana ba chambre ba VIP baboya ki balobi non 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 yo koki kozala na chambre VIP te yo fozala na kati na ebisa ki bino ke pavillon 8 bazala ki 16 personnes sikoyo bakoma 18 personnes ko babatsela bango batu mibale. Papa Kamere eza double mbeto ya olala na mbeto likolo mosusu olala na se mbeto ango ekuba biloko akolia baza kolia lolenge wana ya kobundana nango mwasi na ye soki akei mama na biso Amida ayaka chaque jour ou bien lekisi mukolo moko basololaka na Papa Kamere batu bazotala tandis que batu lokwa papa na biso Edi Kapende bakotsaka na bango pe mwasi akoya kotala ye bafandi na chambre basololi tout et tout mais ya Papa Kamere tout bazolandela siko tellement baza ko coincer dossier wana et pas ba procureur na biso na lobi ke bazo sala musala kitoko neti na film jusqu'à présent papa Kisula soko continue boye papa oza héros national onga mama Marceline abina ko tout la yotolo papa et puis beaucoup changer histoire ya justice ya Congo depuis banda alors bande konangai ba examiner papa na biso Kamere ba trouver que aza vraiment na makwanzi bimiye ba trouver que ba fièvre zo sala ye ndena epsa kibino ke aza na malade ya diabète et consort ba cheke biloko ba chekaki biloko wana batu na eta ba ke kotala ye alors balobi ba profiter na dossier oyo pona ko senga justice et libérer papa na biso Kamere alors eloko nini salami nazo tangela bino après nazo zongela bino eloko nini esalami tobandi kotanga RDC malade en prison Vital Kamere croise les doigts pour sa libération prochaine. Tobandi. En ce moment, pour Vital Kamere, à la prison centrale de Makala, Kinshasa, le directeur des cabinets de Félix Tshisekedi, il totalise en effet plus de 15 jours. Arrêté le mercredi le 8 avril dernier, à l'issue d'une intense audition au parquet de Kinshasa Matete, Vital Kamere a vu le tribunal se réunir 3 jours plus tard, le 11 avril, pour rejeter non seulement la demande de libération provisoire introduite par ses avocats, mais également lui communiquer qu'il était détenu pour 15 jours supplémentaires. Une décision confirmée en appel le 15 avril. Depuis la procédure s'est poursuivie, Vital Kamere a été confronté à plusieurs personnes citées dans ces dossiers, notamment l'ancien ministre Justin Bitakwira ou encore le coordonnateur du dossier des 100 jours à la présidence, Nicolas Kazadi. Ces derniers ont par ailleurs été laissés libres par la justice. Bande Konangai, Tozo continue Kotanga. À Makala, la défense de Vital Kamere estime qu'il n'y a plus de raison de maintenir la détention du directeur des cabinets de Félix Tshisekedi, d'autant plus que, disent-ils, le parquet n'a jusque-là produit aucune preuve l'incriminant. Bolimbi Sinazo répété à Makala, la défense de Vital Kamere estime qu'il n'y a plus de raison de maintenir la détention du directeur des cabinets de Félix Tshisekedi. D'autant plus que, disent-ils, le parquet n'a jusque-là produit aucune preuve l'incriminant. Par ailleurs, le président de l'UNC serait souffrant. En à croire plusieurs sources, y compris des médias, son état de santé se serait détérioré. Alors que Vital Kamere est toujours emprisonné dans une cellule commune. Wana ezali déclaration ya avocat oyo ya papa na biso Kamere. Tangu bameki koluka kosengela ye liberté provisoire bande konangai parce que
balobi santé na ye ezali malamu te, santé na ye eza kokende kozala mabe makasi. Lelo mokolo na lelo nde na ebisaki bino ke lelo il fallait sikoyo justice na biso ekata makambo soki bakopesa ye liberté provisoire par rapport ya maladie oyo ba avocat na ye bazosenga liberté provisoire pour babi aza gravement malade et puis ba garder na cellule commune place bato bazé ebele, il faut ba libérer et ba pesa liberté provisoire pour akende ko se soigner ba koki kotika ye kuna te plus de 15 jours. Tozo kende. Le procès de Vital Kamerhe s'ouvre le 11 mai 2020. C'est-à-dire procès na ye bazo fungola yango le 11 mai. À partir ya lelo, tozo compter lisusu 2 semaines. Si le 11 mai, tozo compter 2 semaines, oyo baza ko fungola dossier, donc procès na ye ezo fungwama. Alors, décision oyo parquet ezui lelo. Cour d'appel ya Kinshasa ezui lelo. Le parquet général près la cour d'appel de Kinshasa Gombe annonce que la première audience aura donc lieu le 11 mai. Une décision qui est intervenue à la suite du transfert du dossier Vital Kamerhe par parquet général près la cour d'appel de Kinshasa Matete vers le parquet général près la cour d'appel de Kinshasa Gombe pour fixation. Donc, n'a répété l'issue sur le parquet général près la cour d'appel de Kinshasa Gombe annonce que la première audience aura donc lieu le 11 mai. Une décision qui est intervenue à la suite du transfert du dossier de Vital Kamerhe par parquet général près la cour d'appel de Kinshasa Matete vers le parquet général près la cour d'appel de Kinshasa Gombe pour fixation. Donc, dossier naye ezo kende na grande instance ndenge tolobaka. Balobi boy. Papa na biso Kamerhe akozala kaka na prison makala. Bakotika ete babombi ye wana ti le 11 mai nde bakoluka bayeba kofungola procès na ye. Comme ça bakoyeba soki bakoki ko libérer ye to bako condamner ye. Alors batou bande konanga na lingi na pesa ba précision moko na dossier oyo. Po eza na batebele balobi oh soki ba meki ko libérer papa na biso Vital Kamerhe soki kaka ba libérer ye et sili c'est que justice à Congo et loko ko bonga lisusu te maman Marceline batou baza kolela vraiment Kamerhe fatika na prison makala po biso tolemi il fatika la po soki kaka bimi président Félix et sili baro eza ya likolo bare kokita. Bande konanga lelo na eko expliquer bidon makambo ebele. Boyebi kenga naza révolutionnaire. Na jouaka deux casquettes ne na ebisa bino casquette ya molobeli étant que journaliste na niveau professionnalisme et puis na deuxième casquette oyo nde na ebisa bino ke nazalaka journaliste et combattante kala. Siko na kuma nanga patriote on azo boudela mboka po ba ki combattant et débat au fait. Bandeko il faut to landa mibeko ya Congo. To sala makambo pona be émotion te. Peut-être ngaine na yaka na révolution na kabino po biso moko tozwaka les choses en main tozela kaka teke mokonzi mboka nde face la biso ba décision mokonzi mboka nde face la raboui soki to moni un mal biso moko to télémarque tant que peuple congolais yango moni na tuna kabino peuple congolais boza wapi po to mona na bamboko ebele to mona que peuple a tellement makambo changea. Na dossier oyo ya Vital Kamerhe bandeko. C'est-à-dire, na loi ya justice selon mibeko ya mboka na biso Congo. Soki bakangi moto. Mutu akoki kofanda te pendant 30 jours na kati ya prison makala. Soki bakateli likambo te. Lokola bakangaki papa na biso Kamerhe. Bakangi pourquoi po déjà na justice ba trouvaki ke bazana ba évidence ebele bazana ba preuve ebele oyo ezola kisake papa na biso Kamerhe azana kati ya muyibi oyo ya détournement ya mbongo ya programme ya 100 jours. Alors tellement ba monaki pe ba témoin ebele oyo bazolo bakaka kombo ya papa na biso Kamerhe ezozonga
batrouvaki ke bakoki kotika ye nanu na liberté te bazongise na ndaku po akoki kokende kochanger bastratégie ebele ou bien kokimisa bapreuve ou bien bocomprendre ka makambo yango ndenge ezalaka. Il faut bagarder ye po jusque là il faut boyeba ke il n'est pas encore condamné. C'est ça la logique oyo ezoleka na dossier oyo. Il n'est pas encore condamné mais bakangi ye kaka nde balobaka bapemisi ye po ameka ko embrouiller investigation oyo ekosalama par rapport ya dossier na été. Alors soki pe bomoni bazui mutu batie mutu boye pendant tango mulai quelque part nde na utu ebisa bino ke ba évidence ezali oyo ezali kolakisa ke Kamere azali impliqué na makambo détournement ya mbongo. Alors loi ya Congo justice na biso elobi boye soki bokangi mutu bokoki kofandisa été pas plus de 30 jours ou bien bango il faut basala le plus vite possible à partir ya le 11 mai bakata likambo soki papa na biso Kamere aza coupable ou pas bavoka na ye balobi comment bino bo garder mutu bolingi ko kata likambo te. En même temps selon bavoka ya papa na biso Kamere balobi ke baza na bango na évidence ebele te oyo ezolakisa ke papa Kamere aza coupable yango wana bazo kokokata likambo te. Soki bino boyebi ke ye azali impliqué na makambo muyibi ya mbongo ya l'État. Mais pourquoi bozo zela nini po bokata likambo? Mais la loi ya mboka na biso Congo elobi ke bokoki ko garder mutu na 30 jours te. Donc soki 30 jours ekoki papa na biso Kamere aza kaka na prison, alors lokola na bokati likambo te il faut bobimisa ye. Il faut azwa liberté provisoire. Wana ezali loi ya mboka na biso peuple congolais faut boyeba yango. Ba me mabiso na loyenge tete apanda kaka kuna te justice ezosala musala nango yango biso tozo senga ba procureur na biso soki boyebi ke tata oyo aza impliqué bosala le plus vite possible que à partir ya le 11 bokata likambo oyo toyeba soki aza coupable ou pas po soki bino bokati likambo oyo le 11 te en tout cas justice ya mboka na biso bandeko to ba procureur vraiment il faut basala nini ba pesa ye liberté provisoire selon loi ya mboka na biso Congo bo pesa ye liberté pour bokati likambo te mais boko garder été nde na uti expliquer bino plus de 30 jours aussi longtemps bokateli likambo te bokanga kaka mutu na ba maladie na ye azala kaka na prison. Alors bandeko na ngai eloko tolingi toloba na pokwa na lelo ezali nini bandeko na ngai papa na biso Kamere bino justice na biso ya Congo bozo sala un grand travail, un bon travail, tozo féliciter bino mais dossier oyo bozo soa tamula ipona nini. Déjà le neveu de papa na biso Kamere Akimi et ça déjà suspect boza na évidence ndenge bomanaki komona papa na biso Kamere azotambola na lekine consort. Tolobi même awa tolobi bandeko bo partager bémission na biso bandeko na nga justice partout ti bémission et atteindre partout pona koyebisa bino ke ndako oyo bomonaki batumbaki ezalaki ndako ezalaki na ba évidence papa na biso Kamere atindaki mama Amida bakende kotumba ndako wana bakosaki o bana kini mutu batumbi ndako. Est-ce que tokomi na niveau nini na dossier oyo bozo traîner pour lobi boya kokosa biso ou bien bozo traîner parce que boza na besoin ba preuve mususu ou bien bozo traîner pour parce que na minicho bande konde bo landanga président Félix aza na pression ya kosakana te boyebi ke Kamere akene ko pesa 30 vache kuna na Rwanda na mariage ya moto ya kendaki oyo noko ya Kabila James Kabaré, Gezon Kabaré, monaki ba 30 vaches akena kopesa. Kamere sala tout a zozo ma connaissance na ye etant que Dekam a profité na moi ba connaissance na ye. C'est quoi azotinda ba connaissance na ye ba convaincre le président de la République à sala quelque chose ba libérer. Ndenge nazo ebisa bino bo uti koyoka que les deux juges oyo ya dossier ya Fulgence oyo Baramos ba désister. Sujet otozana ngora poko na lelo bandeko pression eza makasi na ba procureur na biso oyo kisula bandeko nanga baolala pongite bao proposer bango ba 500 000
bazo proposer bango ba 300 000, bazo proposer bango bango mwebele ba céder na dossier oyo. Kabila babuta ki kosala réunion. Kabila ebisi bango boui. Alobi makambo ya Cameroun na banaye ko négliger mais modèle Félix akomo kende na makambo. To uti ko solola na Félix, na trouvé que Félix akola lisabiso nyonso tout. Il faut ngaipe na lukana sauver ba oyanga. Pour na kanisa ki que Félix akoki kaka kosuta mais Félix azo kende au-delà. Félix azo respecter makambo to yokana ki nete poto senga ki ye a protéger. Kabila senga ki président Félix nini boyoka vérité. Alobaki na ye a protéger ye na famille na ye. Ngana bombaka te. Ayebisa ki président Félix a protégé na ba proche na ye. Président Félix aza na liste ya ba proche na ye. Parmi ba proche na ye wana bazalaki bayuma bazalaki na kati na ba kombo ya batu misusu. Na kolukana koma ba kombo wana na ya kopesa bino. En même temps Kabila lobaki lokola salaki ba crime économique, crime humanitaire, asengaki président Félix balande la ba dossier wana te. Président Félix pe andimaki. Yangwa boyoka ki président Félix alobi azof akufine dans le passé te. Si ko Kabila comprendre te, président Félix tellement qu'il est sage. Ah yé ko azofine te, c'est ça la réalité des choses. Président Félix azofine te. Atiki siko justice ya Congo et sala musala. Yangwa réponda ki Kabila lobi est-ce que au moninga mutu na fundi kamere ou bien ezali bato yo bakendaki ko samba nde bake kotanga kombo ya kamere. Est-ce que yo moninga na fundi yo? Alors Kabila réunion ba utaki ko sala hier bande konanga lobby nde na utako ebisa bino mikolo ba ola la pongite. Peuple congolais yo mutozolo ba Fachi président étiquette Fachi aoko keloko te na yebisa kibino soki bazui yo muto ocha munoko. Yo muto finga kabatu kaka chilombo. Ozape mubali. Ozape soi-disant oh silisa ba université, oza docteur soki en droit, soki docteur soki na nini. Ba cheyo place à président Félix. Na une semaine à pamba to okuta yo ba beta o masacho kufa. Ou bien to okuta yo beli liboma ba memio na CNPP. Pouvoir ozala président ya Congo bandeko. Même nga boye bisango mama Marceline zala président ya Congo mobali ya mama Marceline lokolo za kamaeli zala président Congo na biso mido boya ko zala président Congo ngambo te bandeko yango na oka makutu nde mukonza mboka na biso depuis aye tomona ka batu nyonso so bazui pouvoir bazokonda ba mandevu ezokola mais président Félix aza toujours na santé na ye donc na otala ye na bito tatoazo maîtriser madukambu na ndenga osakana te. Alors peuple congolais réunion basali lobby balobi que non Kabila lobby que non nakoki ko négliger lisusu dossier ya kamere te parce que na monaki ke ye kamera ngo bango tout kaka na éliminer bango nga moko po ya zala kazo utiliser bino aza lokola mpuku azolia bino azofuna alobi soki kamera kwei c'est-à-dire na ba yuma na batu nyonso ba osala nini bakokwea. Alors pression bande konanga réunion ya lobby ya suka basalaki ezalaki par rapport ya depuis Kabila utai kokutana na président de la République ndene ebisaki bino bolanda ba semblant wana te o mokonza mboka mekaki kotelema ake koyamba ye na mois 2 mètres Kabila koti tout et tout balakisi bino eza masola covid te match eza kwata président Félix aza na pression moko peuple congolais yango photos de la sima ya motoyo toyebisa ye papa yango bomona ke mission moko na salaki avant-hier na lobby président ko CDT papa bar eza likolo na 2023 na yebite nani akocha libaya akoleka yo soko kangeli biso ba miyibi nyonso oyo esalinga pasi papa moko azoloba mama Marceline bino bokomo sepelaka ko ba kanga miyibi ebongo siko makambo kolia kolobi dini bande ko botala na peuple congolais. Peuple congolais azo raisonné kolia njoka bazo kanga miyibi oyo po bayebi ke miyibi onde bazo empêcher social na biso esala nini et avancer. Mais mbongo ya baso de moto et consort ezali na makambo ya nini na biso
social ebonga économie na biso ezala likolo mais bazo kanga miyibi pona ko pesa batu oyo bazo travailler ba kebisa bango ke mbongo ya leta ba yiba kangote mbongo ya leta ba détourna kangote mais ezana papa musu bazo benganga bazo lelo mama ebongo sikoyo bokomi kaka ba kanga miyibi bongo siko social burubini bande konanga oyo quel peuple bande konanga de nazo ebisa bino na réunion ba uti ko sala lobby bato yo baza déterminé ba ebisi ministre ya justice balobi ke kolalisa lisusu misute ndenge ezali awo Félix fotolakisa ye trop c'est trop côté makambo ya parlement alongi biso bomoni même ba nomination oyo esalami président Félix ayebisa nde bolobi bakendaki basolola te basololaki makambo wana te basolola ye makambo mosusu. Déjà Kabila en avance, Félix a dit qui est déjà qui batuna yo bazo sa l'échec. Ngai na ko changer batuna ngande na uta ko yebisa bino que na kati ya coalition bandeko ba solo laka. Ndenge bolobi o président ticket pour na nini ya avance wa muto, il faut pas que solo la na Kabila. Oui, pour Kabila baza majoritaire na parlement bandeko na lobaki yango. Oyo tozo vivre ezali résultat ya élection. Ezate que président Félix makambo na utibino o na ucho ebisabino ke nani Kabila senga ki protection ezali bande ya coalition makambo ya protection eza makambo misusu ezali sis makambo ya kofuine te mais président Félix selon Kabila amoni que président Félix a komi kofuine or bayokana ki ke ya fuine te alobi président Félix azo jouer na mayele akosanaka yatindaka batu ba fuine njoka yo alobaki akofuine te mais batu babandi déjà kofuine. Alors, wana ezali ndenge basolola ki bakor na bango mi balende basolola ki na Kabila eza rien à voir na coalition. Coalition oyo ezali na voir par rapport ya élection na biso ndenge salamaki résultat ebimi ke bango baza majoritaire. Bref, bandeko pona kata na mekopesa bino ata 5 personnes ba meka ko commenter na dossier oyo tozali na problème ya kolobake bandeko biso photo se préparer en conséquence. Tozo senga la mokonzi mboka papa meka ko futa ba procureur oyo papa bazala bien payé papa nangai mokonzi mboka tozo bondela yo président Félix bazala bien sécurisé pesa bango protection nazo passer message oyo na président de la République bino ba union so bozali pembeni ya président Fachi ndenge bozali wana bokanisa te ke bino boleki biso na mayele mwa mukio biso toza nango tozo pesa bino président Félix pour longa bitumba oyo bato bafo bazala sécuriser pesa bato sécurité papa solo la na bango lakisa bango ke mutu akosala bango loko azali te lakisa ba procureur na ba juge oyo lakisa bango ke bozo travailler pour la nation ekofuta bino salaire na bino toko matisa yango papa parce que soko sali yango te papa na ngai quelque part bato bako céder po bazana lu bato bazala ki batu na bango bazala ki bato babade ko travailler na système na bango alors mukonza mboka tozo passer message oyo bar na yo ezali kolo le président de la République biso nyonso toza sima na yo papa mais tala bato ndenge bazo sala ba réunion ba monike li solo oyo ya kokanga kanga miyibi et matisi niveau na yo makasi peuple congolais lingi yo makasi bakobi ko benga yo pena Fachi béton armé alors balobi non il faut to coincer eloko ekoki soko avancer te yango bomoni ministre ya justice afungoli sikoyo miso babandi na dossier ya Baramosi basilisi na dossier ya Baramosi babandi siko na dossier oyo pression faut kaka caméra bima siko bande konangai toyoka kike na yamba nanu moto bande kona biso babandi ko benga to mekana nu ko yamba bonsoir contribution